population ya lemba foire basali ko souffrir na likambo etali courant depuis balongola ba câble pona kotonga nzela snel tisikoyo incapable ya kozongisa ba câble alors que déjà ba pesa mbongo na société sali ko sala musala. Reportage à Maximum Plus. Mon collègue magazine Maximum Plus kitaki awa na direction Notre-Dame, quartier de l'école awa na commune ya lemba foire. Kobanda première porte fikine ti na ikolok e pai wapi misala ezalaki kosalema pe e beta midada na ndenge ya kusakanate kasi esengali boyeba ke banda ba travaux yango société moko ya construction oyo ezalaki kosala nzela oyo ba detraki ba câble nyonso ya côté oyo ba sengaki na population bazala kimia ba ko financer na SNEL pour que ba câble ezonga na se amabele depuis balaka bango kino lelo oyo ezonga kate kasi selon ba information tozwi sur le terrain société yango déjà a pesa mbongo ebele makasi na SNEL mais kasi ti lelo oyo mbongo SNEL azwa ekota nango na poche ya ba individu. Nzela na biso banda ocha makadam au moment où banda ocha makadam l'air ba sisi ko cha makadam ba longole ba câble nion so ya SNEL o ezaka na se o epi sa rabiso courant to, société o ya ko sala musala ba za toi 4 avenues o ba longole ki ba câble jusque là non ba réhabilita bisoté ba zong c'est la biso courant mais na roka moi ba câble ngo ba longole ki ba tikango ka bongo na libanda. Pendant que tout ce qui est national pour baya ko remettre biso courant bazolo ba ki bazala ba câble été à quoi ajouter pour bazon que la biso courant mais o ezalia ki wana ba câble ngo en place o balongola ki na se amabele jusque là ezakaka na se na libanda fait que lelo ba câble ngo oyo tozomo na lelo yo ba komi na bango ko yiba yango lelo borola la 2 mètres 50 mètres long lobi borola muka boye 30 mètres o tozomo na o a nyoso ba sisi ko yiba awa banani bazo yiba banani bazo yiba mibi mele lo biso tozo déplorer siko to mona comme complicité à SNEL comment ba câble o ezo alimenter ba abonné na bango courant ba tika yango libanda ni suivi et lo komote le tozo nanger déjà deuxième mois yango nous sommes dans le noir ba zu ba câble ba tika libanda tola la tola muka 15 mètres kei tola li tola muki 20 mètres kei mais lobi bazo apprendre toyé na tongo to lamki na tongo to kuta 35 mètres ya câble ya 95 carré o ya alimentaka quartier mobimba bayibi bakie na bango nango na passerelle ya Pascal bakangi mwana mobali moko alingaki a enlevé mwana ya aveugle o ya senga kambongo na passerelle ba détail na reportage oyo. Garçon yo bozali komona azali parmi batuma be bazali ko sala ba acte ya balevement na ville province Kinshasa. Awa tozali na poste ya la police ya Jemi na passerelle na commune ya Masina. Garçon oyo amataki likolo ya passerelle lokola mama moko ya aveugle azala kana bana na ye asengaka ndenge batu bazali koleka pona kosunga ye azwa mwe loko pona kolia. Garçon oyo amoni lokola ezali occasion pona kozwa mwana na ye moko aye pembe na mama ayebisi mama nazana mbongo kopesa ote sur place kasi pesanga mwana moko na kitana ye na se pour que azwa mbongo amemela yo mama pe lokola azali aveugle azali komona te azwi mwana ya mukende nge bozali komona abandi ko kitana ye akomi na ye na se batu batala boye o mais oyo mwana mama wasenga kabiloko likolo boye garçon oyo azali kokene wapi. A komi pembeni akoti sa ena mutuka ba garçon ndenge bazalaka na population ba beleliye kanga moyibi mutazali ko leve ba kidnapper mutuka o elingaka koti sa mwana mukie ekimi kisela ba kangiye ndenge bozali ko mona zali ko beta misuboye na poste la police yoka communication. Alors, on va continuer à faire 17 ans, on va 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 faire 17 ans,
Population kinoise, il faut qu'on baki sa surveillance, vigilance na ba moment oyo ba twemité mamabe ba koti ebele. Tala muto zanga mawa mama zali ko senga aveugle na bana na ye kasi ya linga yiba kaka lisusu mwana wana po akine na ye wapi to ebité. Eza normalité coup de chapeau na la police ya jemi na musala bazali ko sala awa na commune ya Masina. Pesa passage. Toujours dans le cadre il y a découverte magazine Maximum Plus et Kitaki Awa na source do Oyo et Zwami entre Nzengi et Kojelos commune ya Mongafula quartier plateau de Prof et Sika Oyo population azali ko bika malgré ba difficulté énorme Oyo ezali ko déranger population mais na makase ya ba volontaire Oyo bazali ko landelango ndakisa papa jeune 10 ans Monsieur Poyi Mwambi na équipe na ye mobimba pona population azwa mayi ya komela ko sokola pe ko sala misala misusu après ba inondation kasi ko kamwa kote oyo régie des eaux atikala ko komate kasi boyoka ndenge population a communiquer ki na meko ya maximum plus kwa bene na biso eza pona pasa mai na biso mutala na huko kuna ma solution a bien eza te toza posa mutu oyo azana mawala biso koto asu na biso pona mai melaka kosale la misala nyoso kolambela bilamba makamyosa ni mai kuna mi moni ayina pau na bani ko buna upongola bo tozwa mai to mera mai mai sali plus de 10 années hein. 10 années car on a conduit. Oui, quand on a conduit, on a raisonné Bissot en tant que tous les peuples congolais. On a soutenu Bissot pour nous abonner à Bissot Maïo. On a fait un mal à mon nom. Je suis un jeune de 10 ans parce que je suis un jeune de 10 ans parce que je suis un jeune de 10 ans. C'est vrai, c'est vrai. Oui, tous les bons qui sont maïs jour au jour. Pour être la propre, je suis un jeune de propre. Parce que c'est la source. Population bazo ya awa comme la mayoy bazala tozala kana mayi mususu te kaka oy régie des eaux contacté tozaka kana oy pop nzengi konjolos na mille difficultés pour na kokundama donc tozala ka soki mbule eye nelanga tozala ka moi bien soki mbule bandi tozala kana ma mille difficultés tozala kana reporté otala yo moko ndenge tozapi ni il faut tozala awa sur place. To bongi sambule soge beti e kondami omoni potopoto ndenge zali omoni mabele ndenge zali to sa jour au jour soki to bongi cité ba to ba komela maite bazana na pasi mingi biso nyonso to komela maite ba kondi ya regi de zobo sala na lombango pona ko kote sa mayi kote oyo pona ko matisa nombre ya babone pona avancement ya entreprise pe ba kondi ya mboka ba réfléchir malamu pour la population ya côté oyo basali na pasi mingi. Pesa passage. Babomi chargeur na entrée si forko na commune ya Masina et sali pasi makasi reportage ya maximum plus. Population yo batondi ebele misusu bazali kolela tozali na commune ya Masina na entrée si forko. Garçon oyo alali boye akufi azali porteur. Selon mes formations tozui sur place, ba policier balanda ki bango ba betie bal na loboko ndenge bozali komona na kokima wana motuka etutie akufi sur place ndenge bozali komona yoka communication. Makamba bo ezali normal te na ville province ya Kinshasa
et surtout tous allés qu'au vivre déjà na fièvre ya 9e jour ya francophonie. La police s'engage qu'au sala musala d'une manière professionnelle pour na traquer tout suspect. Oyo azali ko se présenter liboso ya population kasi na komati na niveau boye eza normalité. Pense passage.